Avant tout, on a pensé à Nabiso. Donc, on souhaitait joyeux anniversaire à Yann Roger, dirigeant principal à Milanzambi. Joyeux anniversaire, Yaya. Oh,
Yeah.
responsable ya Kilomo Israël babima awa ba responsable et natango wana Kilomo Bilanzambi ba bongisaki eloko pona Kilomo Israël ba minute ya Kilomo Israël na deja mais que tu poses pe ba responsable ya Kilomo et Lyon ba ngope ba bongisaki eloko pona kopesa na Kilomo Israël natango bazo continuer koyemba ba kambia Israël ba kobima awa Koko Banana Kilombo, Bilanzambi, Biro et Kobima, Kope Sakago. Et Nassima, Kilombo et Lyonpe, Bakobema, Nakadalavam. Merci. Merci beaucoup. La Kolobananinga Oyo, elle a la facilité de s'exprimer. Donc je préfère parler en monokotuba. Merci. Essengo, et le Kenibiso, bon, qui l'indime le Tilabeto, la Kokuiza, la paroisse de Talangaï. Nambila inabeno kilombo Israël mekubo kilabeto. C'est bien na kusala échange ya. Beto yekuza kulongoka mingi. Peut-être que beto mpe yekuza kukunda mingi inabeno mbikana ya. Et comme l'a dit David, qu'il est doux et agréable pour les frères d'être ensemble. Et ndandani ya mambo inabeno kuzabaya. Mais nous avons un souci. Lequel? Quand vous mettez vos blagues à Macabou, très souvent, nos serviteurs de Dieu, les ecclésiastiques, qui ont péché que Macabou, pour des raisons qui sont inconnues pour nous. Mais mettez-vous la cœur. Mettez-vous comprendre que l'échange, c'est même ça que l'Éternel demande pour ce service, pour ce ministère que nous sommes en place. Merci. Je vais passer le premier instant. Voilà, merci. Wingi, nous avons complété Kakamoti de Vangi à Mouname Kuzonza. Nous avons tout en principe bien maintenant que Bézola Kakoku ils avaient na Talanaï parce que Bézola Kakoku ils programme et à Kakaba d'invitation maintenant qu'on avait tombé. Bézola Kakoku c'est un plan de Dieu parce que le plan A qu'on avait là, il y a pour foirer qu'à la dernière minute. C'est la raison pour laquelle on a pris la décision. Na Kokuiza pour soutenir Bampang Yabeto ya Talangaï. Donc pour moi je veux dire que c'est un plan de Dieu il n'a me permettre de la Kokuma Awa. Nina Inana pour soutenir Bampang Yabeto la œuvre ya Ibatina Sala. Beto Mitala ya Motena pour soutenir Bar à hauteur de 200 000 francs. Na pour soutenir Bampang Yabeto ya Israël. Beto Kuyamba enveloppe ya. Voilà, bien au courant, Nyambaya, Nakumbo, Yamfumu Yabeto et Socresto, Samti, œuvre Yayani, Yao Kukwenda, Namantouane. Voilà, merci beaucoup, Kumbo Yamzam, Yao Kukwenda, bonsoir. Merci. Kilombo et Lyon, Nassima, Kilombo et Lyon, Kilombo Kese, Yambumbu. On repère la banque Saki et Loco, Kilombo et Lyon. Et Dieu n'est pas
Mose atiaki ateyi apesi sango malamu natina yote bonzi melaye mebino boboyi kondima Mose lelonga yi etene na yikote ya bino natina yote bobongwana bonzi mela Yesu Kristo oya zali mwana moko na njambe tata esengeli na bino bato ya mboka oyo na kondima Yesu Kristo Masia otika mitema makasi oyo bozali na yango bonzima Yesu yende bomoi yo nani okete oteya bato na ngai ngai nazali mosali ya nzambe tata na nguya nyonso atindi ngai na ntina ete napanza sango elamu bobongwana botika banzela ya mabe bula na nzela na nzambe nzambe azali bule mpona kosunga bino namoni ete yo ozali kokoba bae oyo ya ngai opeta ye mabaka mokonzi afandi na ngwende na ye ya lokumu afandi mokonzi nzambe afandi na loboko ya nzambe na okende kokwaka ngai nzoto oyo Nakilombo, Vumbu, Pando, Pando Velema, Pena Sima, Délégation, Ya, Kilombo, Mbota, Pando Ple, Azalia, Pando, Pando Missi, Natango, Badina, Bazo Velema, Bino Pé, Bazo Velema, Bazo Velema, Bazo Velema, Bazo Thank you.
asima ya delegation bota kilombo ngunga bango pe babongisaki eloko mpona kilombo Israel. Atango awa baso belema kilombo ngunga bozo pusana pe bowela tango merci. Nakumbu ya kikulutu ya kilombo centre mbota na nakumbu ya bamambre nyonso ya mbota betozola futula batondo na kilombo trael na conseil paroissial ya talangai baina talaka yao ya mbote malgre mpugumunu ya mukembo kusadisa beto na lusalusu ina nzambi kaka meza aba mutindu ya kufutula beno merci na nyonso na belmesadila beto batondo na geste ya beto yake kwandi kaka ya fioti me beno tala yave beno tala ni kidimbwi na beto mesala parce que kintwadi na kilombo Israel na ba makabu ya kaka beto ke na diambwi na beto ke tuikisa na balumbu ke kuiza ni na beto mezoza ti beto fana kwenda kuyangalala na bapangi kintwadi ni kuna joyeux anniversaire. Voilà, enveloppe une avec Menata, il y a que somme, il y a 50 000 francs. Responsable ya groupe Merci,
ya kilombo ngungu bato bazo linga baye ba moto ezali 100,000. Merci. Apesi 100,000 na batasi ya kilo ya bien 40 ya malamu. Merci. Bye.
Merci, Tobetti, ma bonne pour la Kilomba Israël.